Yakana oyo ya koral wana boyana wapi telemisa hiyo nazozonga kuna nazozonga mukoloyo izaka yango na yango ki etu fire ki etu osalini na vina toi esprit un peu osalini ni moto ya zame na ngai chuma hiyo na baby si mission na hiyo. Au nom de Jésus, na baby si mission na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na zoloba. Na seki. Na likambo ya libala oyo. Ce qui concerne le mariage. Okomi ko lela mingi mukolo oyo. Tu pleures assez. Oyoki. Na iko na lobi. Abani ko manifeste. Ako sepe la te. Oyoki. Ata sa le fornio sa o sepe la te. Na seki. Na seki. Ako sepe la te pona nini? Ako sepe la te. Pona nini? Na iko lela. Ako lela kakaka. Bino bosali nini na vina ye? Ako lela kakaka. Bosali nini na vina ye? Ya. Na seki. Na zo seka. Akolela kakaka. Bosali nini na bina. Nani atini ya zonga service. Nani atini ya zonga la service. Oyebike. Akolela kakaka. Eko la deliverance par le service. Soba lingi service te. Aza koral na biso. Ama na yebi aza mama ya 5 enfants. Me abunga. Me lelo azongi. Balzepelite ki azongi na service. Abandi ko tumbo la biso na service na ye. Aningi sesika wa ningi sakate. Tosepelite. Tosepelite. Biso dozali kolela. Dengi azongi na service wana esali. Akolela kaka. Esali pino nini? Abandi. Abandi. Alamusi. Atumboli. Tosepelite. Alamusi. Alamusi. Tolala ki. Tangazala ki neserv. Tomane kosa nyoso to lingi. Kache lo polo. Nyoso e bandi. E bandi. A baby si. E bandi. E bandi. To bandi ko le lisa. Bitu me bandi na mwana e yami bale. Ako sepe la te. To banda ki banda dimanche na butu. Azangi kimia. Timu kola lelo. Aso tambola na maya misu. Biso kolela. Na komi kuna zambia yifika ke na makambo ya libalo yo ozo lela. Si on m'a parlé en ce qui concerne le parce que azongeli service kuna ba komi kolela. Parce que délivrance par le service. Alobi. Il sera mon trésor particulier. Celui qui me sert sera mon trésor particulier. Je vais l'épanouir comme un homme épanne son fils. Maintenant, na BBC mission na bino lelo. Na lobby na BBC. Oyebi ke na zara pouvoir. Au nom de Jésus. Na BBC mission na bino. Na commoners. Na BBC. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ, libéré! Nabana, libéré! Ma destinée, libéré! Na libala, libéré! Libala kutu kometa lisolote. Na lobby na libéré yon. Libala kutu kometa lisolote. Na lobby na libéré yongo! Kometa na komones, na libéré! Nyo se ya yeza, libéré! Nyo se ya libéré! Nom de Jésus, libéré! Kende! Kende! Yes, nom de Jésus. Nom de Jésus.